Ah, ça, c'est bout de César. Maman, c'est de l'ordre possible. Ça va aller dans la. Bon, directeur, tous les gars. Action. Voilà, les gars, tu sais, nous continuons à aller, mais tu es une tendance. Et si tu as un bino que bande ko belé ba perdara ba famille na bango bande ko na bango ba na ba tawo na basi na bango na érosion et salamaka na mbula otomona ti moko njamboka koma awa ba sinistre ba tikala vraiment ebelé baza dépaysé baza na vraiment maman Olga Kabelo alinga ko tika bango vraiment te aipe ko assister bango n'évitez maman na di question mo to tout na malande ils ont un problème ba tebeli ba zo le ka o ba yebi vraiment bien. Est-ce que maman no sala ngona na bit mo ya politique? Non, pas mon côté. En tout cas, au moment où il y a un salon, et ça ne va pas citer Mawa, c'est plus gros. Merci d'avoir déconné surtout et ça passe. Parce que comme on a moins de généraliser, il y a des choses que le nombre de Bazaliwana. C'est comme on a beaucoup de problème. Mais les souris étaient au maman Karasima. Mon maman a de mon année voyé. Pour bander comme si vous avez Olanda Bisso. Ça s'appelle ma copie à costume. Peut-être que maman Olga Souki vraiment, bander comme ça a beaucoup de courage. Beau baisser le craquet. Je vais bien ça, mais la ligne n'est pas c'est ça. Sylvie, pourquoi on a combo dans Zambie? On a combo hier soir. Ok. Merci. Kuna mobali papa benga papa kamona oya mukibu akola bona age ebita tata ebiki mama te za pasi kasi eza yaka mona kama kusebe kabanda kenda iloko te banda kaka bomu yaka nzemu talungoni ma oli kuna kwa yaka ka au kwa sunta bisoka ndingo sunta bisoka Ah, Karine a évité mon idoba. Elle a évité son amant. On a au moins déjà le milieu. Oui, maman. Maman, tu vas expliquer cette situation. Oh, Coco Nanga, quand vous voulez bétaki a, maman là-bas, papa va kufaka. Bazaka na mwana kolela inani mwana kolela ali bazi mwana baye kotika pa na ngai koko na boka ya mwa mwasi mama na ye kozonga bazoni mbule beti ya sala kana ba parents na ba parents tango ba kufa siko mwana zokolela siko mama ba bonde le kumoko ta ye kofunise pa na ngai koko na ye kozonga zenka pa boya ni kweli mbule beti ali pour et bon le même jour quand le jour wana kaka pour ba kufa papa na mama kufika bo oui donc moi ça qui pas na yo pas na bango on a zolela moi mke moi loba exacte anzola nzambe mama eko tika pa na tangu ya zongi allez bakufi ba ombale moi sta mobali bakufi tika mwana mama comment on a bino déjà bozo représenté par boyete la souka tant aussi sa mien se touré ba joyeux anniversaire na bébé na biso ma oya fokisi une année mais lelo na yebisa bino bozo na ba maman ebele bozo na ba papa ebele bomona kangai la fois passée toyaki na ba maman Beni Antonio ba maman Karine Kako bomona ka bango mais lelo na yebi bino maman na bino mosusu maman Olga Kabelo auti musika abia ko kozonga na boka na ete sans que amona ba bébé na ye yango na memiye aye atala bino moi moke apesa bino etombe pe bien anniversaire ya bébé Marc to fêter anniversaire ensemble boyete oui ok apesa ma maman ok merci et merci à papa vraiment mbote la bino so vraiment papa a dit que Dieu te bénisse on a actoyo acteur par maman Karine na ébalité ça va au féminin vraiment ça va la candidature on a mal et là on a profité que il a quand même bébé Marc lui a eu l'anniversaire et tombé bien Voilà. Ça va? Oh, c'est maman, non? Faut pas pleurer. C'est maman. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire.
facile. Ils n'ont pas du tout facile, mais avec l'histoire un peu et aussi ma carte. Donc, on va faire des examens, l'initiative aux yeux, ok, dans notre nation, et puis so, tout ça là, pour vous voyez, vous tiens mon beaucoup, attends, bouquet, vous voyez, vous partagez comme ça. Moi qui dis que les gens là, abattre là, et puis attendre là, dans la mission. Ça, juste eloko bokosa sikoyo bosunga biso bozongi mwa nsima moke biso tokitisi lokola bino moko boyebi ndenge bozalaka boyebi ndenge nini bokabwa na kati ya sashe wana toza na tomate ya linzanza tozali na nini sucre ezali tomate ezali 50 bino moko boyebi ndenge nini bokabwa bozonga nsima na bakitisa biloko bobaluka